combattant, chose dit, chose fait, Fatina Gomae. Maré humaine ya kosakana te, bato milai facile ya komona, ya mikuse likolo ya nje. Une personne viva. La c'est déjà à Fongola Makam. Na yebisi yo, président akiti na Goma parce qu'il a promis ki bana ya Goma. Que une fois makambo zongi vole zongi ngai na koya kuna pona kolanda situation de près ya makambo lekaki ya volcan irago. Yebi bande kona biso bazaki na problème à volcan. Volcan ebimaki mais ezalaki ko esipwandaki vraiment par rapport ya programme ya volcan. Moniko bimanango chef de l'État angunjamaki pe asengaki na nzambe volcan oyebo mapepe na ngai beleke. Yango monaki nzamba yokelaka mabonde la fatibe. Volcan ebimi ba live eboyi kokoma na ni de telemi ni de personne viva. Yango moni président de Santina et Salamaki. Alors na oyetali repatriement ya njoto ya Lumumba. Yo moni bande kwa FCC babeli liboma. Balobi raison 16 millions eza mbongo ebele tu yako comprendre eza 16 millions de. Eza ne pas c'est ça ba on a monté. Bomba basala 18 ans. Sans bazwa idée wana ya ko rapatrier njoto. Mais ba moni Fati Beton aye kaka mbala moko njoto Lumumbezo. Moni ba pousi yango selon information. Misusu babina jiye même misusu balobi ba pousi yango na date ya anniversaire na. Il est personne viva. On a raison ya coronavirus ya 3e vague. Mais na yebisi yo njoto na yeba ko ya tia yango na échanger. Soko keku nozo mona déjà musala bazo sala kitoko et kozala na sima côté atelema apesa tia mubo. Il est personne viva. Alors to koti skona o etali état de siège na yebisi yo kombata kuno pesi mbwambwa abo. Na yebisa kibino awa ke guerre échanger système de jeu. Guerre économique, guerre technologie. Bon moni plus de 70 collaborateurs ya ADF bakangi bango. Bakangi bango kaka zangala boete. Système à technologie ba téléphone. Ba lien nyoso. Yango moni bakangi bango. Mais na kati wana bazana ba opérateur. Batangi na ba oyo ba collaborateur kana bango non seulement na Ituri na Beni mais misu bazana sidiki. Yango ko comprendre. Colonel Makanika ye asala kakote ya Minembo eza na Sidi Kivu mais aeko mitika. Or Sidi Kivu état de siège na de komi kuna. Donc ba comprendre déjà baninga bazopesa bango information masa to bima na zamba ara ko bébé. Biso to mesana na guerre toyo guerre komi ya ordinaire. Batani bino kaka drone mati et compter baza 12 temps ba fini mitra. Qui de personne viva. Yango zo mona ba komi ko bima na lomba. Na yebisi yo combattant opposition bazolela parce que guerre ya est des alaki dernière carte na bango na discours na bango ya muno siko kosila nango koloba lisusu nini epa ya pepe ya go il de personne viva okokende kolo critiquer Fati kuna bakozwa yo inde na Nyiragongo Nyiragongo sakana naye il de personne viva yango somona bakomi kole lisusu bakomi kolobo ya leso ale kozala bien te senye za bien te za mambo senye te ezane makambo état de siège de makambo il de personne viva. Alors yo ko comprendre le lo moni de konabiso Fayulu na musiki babandi kolo baba ndenge bas procéder na composition ya biro ya senye za bongo te. Or boso kodi ya pesa ki bango 48 heures batinda ba mandima na bango na commission ya PHI pona ba mema ba réclamation na bango alors 48 heures respirer mon côté aye na mandima. Oh musitu na Fayulu baza ba député na Assemblée nationale. Fayulu Cyprien na ye eza mama Georgette qui de personne viva. Cyprien na ye wana zwaka 40% ye azwaka 60%. Pour toi tigre la Cyprien na ye ko tout tante une fois salaire et bimika ka boye liboso ya port. Pesa ngai parna. Mais lelo azolela. Wana tu ebisi bango wana ka keze bandeli wana pasi ya muke. Alors yo comprendre combattant yo comprendre boye. Ke bandeko wana ba sentir déjà to poli dans l'avance. Des biloko police bango eza kosi sa guerre ya est na makambu ya papa congolais mama congolais. Si des personnes viva. Ko eloko wana esui bango. Na place ba yo kasoni ti ba koma na niveau ko postuler mieux il faut ba bendana à la fin. Il des personnes viva. Alors to koya na o etali makambu ya Sénat. Lelo na o etali na Sénat boyebi il est presque gagné na poste ya première vice. Oyo
Monsieur Kankou nde la bimi na compte ya mutu a remplacé Sami Badibanga kaka na Sénat boyebi tozalaki na te makambo etali justice kolongola limilité ya Matata Ponyo nde ebakisamaki suna oyo Alexis Tambwe IDPS viva alors ya Matata Ponyo baati nano asisi te ya Tambwe Mwamba ekobakisa mais akokamwa ya koyoka déclaration ya avocat ya Alexis Tambwe Mwamba alobaki client na ye na minute oyo aza na IDPS viva or un sénateur mpo obima libanda ifozwa mukanda ya président ya se yango ozomona na minute oyo biso nyonso misu liboso ya baati oza mpo na le peuple d'abord to oza mpo na ancien famille na yo alors selon information ya avocat alobi Alexis Tambwe Mwamba ake mpo na soin azwaki autorisation epai ya président ya se akozonga le 26 mpo na makambo ya justice IDPS viva yango moni ezokamwisa biso ndenge nini cour de cassation esaisir mutu yo obimisa lisusu autorisation mutu wana kende kozwa traitement IDPS viva eske awa bapito eza te mpo na kotraite bato IDPS viva nde tomoni yango lushe toye kokomprendre ke baati ya jouer barole ebele na mboka oyo azwa bamposa baministère ebele baministère ya plan baministère ya économie mosusu na badossier mosusu ye mpe ekolanda ye donc singama te donc yango nayebisaka bino ekomi système nous marchons ensemble nous kangama ensemble olandi déclaration ya Albert Yuma façon Albert Yuma solo balobi yo comprendre que Albert Yuma boko kota boloko yemo Albert Yuma accusé Matata po Albert Yuma na badi na yo somona azo accusé na ancien gouverneur Yakata IDPS viva parce que Albert Yuma lobi richesse nyonso ya Congo yo etali minéré toteka ngo epai ya bamultinationaux alors yo botuna na ntango wana po Albert Yuma alobi akota depuis novembre 2011 IDPS viva na Jekami na 2011 wana banda akota gouverneur ezalaka na opération nous marchons ensemble nous kangama ensemble ça makala mpe bazo désengorger donc baza na posa bilongi ya sike eza nini toza na posa tomona elongi lokola ya obe mina kunjala njo kala kombo mutu njala njoko akolia koyokela yo mawa ti ya koto IDPS viva yango moni ye aza na kati ya $50,000 par mois yo oza na kati ya mapa IDPS viva mais kala te tokosala remise ye topesi bango kati ya mapa bakozwa komandi na boulangerie na plusieurs ya maka oyo esengo te sengo IDPS viva alors kombanda yo ozala na oyo ya kosepela parce que omoni na ebandeli bazalaki yo nombre ya 8 bato bazalaki na bakati visa na miniti oyo ekomi plus de 100 bazozela bakanga bango nyonso nsima batanda bango yokomona bakokende prison en France IDPS viva mpo na miniti oyo moto azobima te komba eza ya kashi kobima ya Alexis Tambwe Mwamba yango moni bato nyonso misu na bango epai ya baati loba vérité soki oza mpona osoutenir Faci Berton so oza mpona otravaille mpona baancien amina IDPS viva na union sacré makambo ya autorité morale ezalaka te IDPS viva na union sacré autorité morale c'est peuple Congo soki bosakani biso tokobima tokei ndeinde na Sénat la voix du peuple c'est la voix de Faci koyokela biso na kuna na Sénégal Sénat bakweyisa mwe koya to koya IDPS viva na koyebisa bino Matata Ponyo mabe na ye kaka komona ngo awa te olandi lobi na RFI balobi na Guinée kuna baministre badetourne mbongo ndezo tionga Matata Ponyo akomaki conseiller ya président ya Guinée Alpha Condé donc a formé bango nde bayibaka na ndezo fasi formation kaka ya une semaine mais badetourne mbongo Alpha Condé ale toyebisi bango mpo lapa IDPS viva bato nyonso bazwaka bango Simba lelo tozoyebisa yo komata awa biliaki bango bisali nini watu kuna ekomi le moyen le plus facile parce que bakiti avie boti banju IDPS viva ozomona bato abwato yango mpe mikolo lolendo azoloka bwato alati kosti ayebi ke bazoluka bango makasi mais toyobi awa wili bakonga nde apesi bino pla ya bwato mais kokende na bwato eza kokoma akendaka ye moko na bwato azongaka na kanoa IDPS viva nazoyebisa yo parce que ye nde akomopesa bango stratégie parce que na minute oyo tozoloba bo
audition eza na ba mandataire ya le bozolo ba mandataire bazowumela pourquoi audition ezosalama na minute oyo idepesa viva bazosokola ba ministère nyonso bazosokola ba entreprise nyonso bolandaki lobili yawu na oyo etali fonction publique ake bokuta nini bafonctionnaire mosusu duku azalaka na ye te mosusu azwaka mbongo ya 3 personnes idepesa viva alobi tozosokola bango nyonso bafonctionnaire wana balongwa biso mpe bakombata tokoma bafonctionnaire ya leta tokota mpe na fonction publique na fese na lole dedwa kaka likolo idepesa viva oyeaakombata bomoni na oyo etali FSP secrétaire ya FSP a découvrir 60 000 fois ya baenseignant ya baécole conventionnée et bakata tous les écoles conventionnelles te kakataka baenseignant 60 000 fois Congo mais baza bato ya liboso balobaka ke l'État azokipe baenseignant te 60 000 fois na bayebisaka bango ezalaka mbongo ya badime idepesa viva mbongo ya badime c'est la raison en mbongo insistaki enseignant nyonso il faut ozala kaka mutu ya kato soki ezalaki na raison wana bakataka 60 000 fois congolais alors bolandi déclaration ya secrétaire ya FSP alobi mbongo wana basuspendre yango bazongisa yango epai ya banse idepesa viva tozali kaka na baproblème ya bakati te baproblème ezalaki ebe alors audition ezosalama nde nayebisi yo ti tokoma le 30 juin bamandataire bakoki kobima mpe ya bawarriors olandi deja nalobaki awa yo ozokanga makambo ya kolia ere yango oyo mitungola en désordre make ya masangu na make ya loso fati beton ezokita en désordre soso wana toyebi te baobi soko meki kaka mokeli kale lokola yo moko beton idepesa viva banyanga na kati ya deja bakomi kolela balobi oyo ndenge nini soso wana babeti kashe ya Brésil tolobi etali bino boliaka biloko eutaka na Angola babetaka kashe ya porti bobo yango mpe kotie bana na bino na gratuité ofele efemi mpe afinasaki mbongo to afinasaki te boboya mpe babisa transport bozomata basalaki yango na bwe boboya mpe idepesa viva ezaki motema président ekokuta biso oyo tobengaka na état d'urgence donc papa auti mosala aye kokuta bana na ye nzala make amemi biloko atali no atatanda na banda kolamba ti biloko ebela mwana oyo asuka koki kopike cri mie fo nabenga nano intervention rapide boya na biloko ya superma yango oyo fati asali ya 50 asali urgence moko loso na Brésil eya en désordre anatanda biso moko to produit oyo 50 yango omoni bandoki wana bazolela toyebisi bango union européenne aza zoba te amoni président Félix akomi chef de l'État aye a négocier azongisa contrat ya kosala batoilette bibi parce que comprendre que mutu aza na volonté ya kolesa pepe na ye mpe kosungisa bango en désordre nangaki na yada lakisa bino soso ezoya soso wana bakomi fatibe soso wana ekolesa Congo mobimba bakotia bakantine scolaire bakantine populaire eloko ezolekisa bango yango wana nayebisi yo fati na élection adversaire aza te idepesa viva bakomprendre déjà fati akobatre record ya Paul Kagame Paul Kagame aza le seul président en Afrique centrale azwaki 98%. Fati akobeta 99,9 idepesa viva na moko afotaki te akendaki wa lokolo bakendaki voyage na Louvre abandaki kobe. Merci numéro bis 243 82 60 13 538 bis 243 82 60 13 538 appel pe WhatsApp. Justice ekomi acharnement bamata bakita bakosala prison maka idepesa viva bakomi koshite bandeko baza ebele bandeko na biso bakuluna oyo batindaki na kati ya makasese baproduit masango ebele l'un de ces 4 matin ezo na capitale tolia ngwende oyo bazoka te na kuluna bayebake tour oyo bakokende kolona na biso baloso ituri lelo bazokokanga wi rebele bakapte bango na ituri nyonso wana baretombe ya état de siège
selon plusieurs sources, renseignements russes, parce qu'on détecté Moïse Katoul, INC, na PPRD à Kabila, bazo préparé coalition moko, babimisa candidat commun en 2023 pour abundisa pouvoir ya IDPS. IDPS viva! Yango ba nous na union sacrée, nous avons respecté bino. Mais aussi que politique ya koka jambe, to bunda qui 37 ans d'élite. On entend bon ce peuple congolais, to lingi ba ville wana te. So qui boza ba kabiliste, un yango et aussi ka hypocrisie. Oh la qui sa mokimo bimba ke bozali ba kabili. Bozali ba kabili. IDPS viva! On a cochité Jean-Pierre Liaou. Jean-Pierre Liaou, 4 années de l'Ovakia, en Konzamboka, à l'administration publique de l'État. Jean-Pierre Liaou, a Zobanda contrôle, la carte d'administration. Tous les matriculés fictifs, tous les matriculés étrangers rwandais, Jean-Pierre Liaou déjà nous sait un mot. Il est prêt, c'est vivant. La chité. Et là, on a chaque jour. Combattant Kolobayango Teke, Koloba déjà Yango. Na Kolobayango, et comme à la mato, il y a Chabele. Ma Konzamboka. Longo et la biso tata, Odeo Kassias, on a salé gouverner la banque. Moïbi Yamoune. Alors, ça, l'inflation dans l'écolo de la Mata. Au Saligno, ça bloque le dollar qui t'a. Mais tata, on a Azali Kabili, c'est Yamoune. Naïe, Nabatunaï à banque, Bakanga Bisaka, Balongo la banque. J'ai la mission technocrate, j'ai fait un mongo, j'ai fait un moka, à comme gouverner la banque. Deuxièmement, la portefeuille, tous les mandataires et à Kabila, au titre de l'entreprise, par exemple, l'expérience à Moussalate, par exemple, l'expérience à Moïbi, il y a copié le peuple congolais, Bango Nyoso, Bakanga Bisaka, Balongo mandataire, j'ai la mission technocrate, au Moussala, parce que Moussala en vision, il y a le peuple d'abord. Troisièmement, l'initiation, tous les secrétaires généraux, au ministère, au Kabila Tiki, par exemple, l'expérience à Moussalate, par exemple, l'expérience à Moïbi, par exemple, engagé, par Kouloune et à PPRD, pour le coton de ça, administration, le mois de Mouane. Quatrièmement, diplomatie, ambassadeur, oh, bazali na monde na Congo ebele baza ba étranger oh Kabila tondi ici ozomona ambassade ya Congo mais ambassadeur na mutu ya suka ba étranger mineur longola ba ambassadeur chez la biso ambassadeur ya IDPS ba engagé ba combattre ya IDPS on a consulté territorial ba bourgmestre ba territorial ba monyoso longola bango chez la biso ya IDPS la biso ce bon week-end je vous remercie. La président Félix Maboko Makasi. Opete la Fachi Maboko. Boye Bisaka Bango Boye. Mukolo agenda. Ya président Félix et pour permettre à Kitana Goma Bokomona Yena Goma. C'est ça. Les lots Fachi Beton à Gata Goma. Wow! Yango tozalaki koyebisa ba dongolo miso yo kozwa bana mike botie bango na balabala pendant une semaine bana wana bazalaki kolia nini bazalaki kosokola ndenge nini bazalaki kochange bilamba ndenge nini or ke na kati ya bana wana ezalaki na agenda caché yango topesaka bango réponse mukolo tokomona ke wi ekoki biso moko ba président parlement debout na ba parlementaire na ba peuple congolais tokondi ba facha kitana Goma yango wana pe état de siège evandi na kati ya Goma premier ministre na biso akendaki avant na Goma di azeli mokonzi ya mboka di ayambi mokonzi ya mboka na kati ya Goma il ne peut se vivre il faut ozala nini eleki na Goma
basoda na kati ya Goma baleki basivile na ebele lelo président Fachi Verdon azwi avion akei na Goma bomoni cortège na ye oyo ekende kotika ye na aéroport bauti kozonga na minute oyo Fachi aza na kati ya Goma awa tokopesela bino masolo ndenge ezokende oyo tozalaka na ye awa kaka makambo kolala kolamuka oyo boyoka ambassadeur de la paix ambassadeur ya baparlementaire debout yoka son PDG ya chaîne yoka son awaza na kati ya réunion ya monene wana baparlementaire de debout